Oh. Allô, allô. Je vous aime beaucoup. Bonsoir, puis joyeux Noël, joyeux Noël. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël na part d'État. Je souhaite surtout bonne année. Bientôt, toujours en 2022. On a des bisous bonne année bien. Nebi ki boza fatigué, boza wapi boza ya kolala, ndenge ba fete uti la biso to ndenge nini. Parce que je vois personne. Ah, lelo lundi, ok, bato musu baza na bakayou. To partager ka cette vidéo, l'état de partager vidéo pour to solola. Moi mon question boratenga e kozala pas cité. Parce que to mona na rato ko yokana, mais eza malamu kaka to yokana. To mona na pi kozala bien. Amoni biso esalinga bien. Tokotika tosalika ndenge tosalaka so tokoti topesi care. Mbala moko tobandi kobenga kingandi. Kingandi yo yebite. Tosala pe musala na oyo ya chokolo wana. Tango okoti mbala mo bando benga entele kota kuna e. Deta za kuna e ndenge tobenga naka. Ngala bino tozo partager vidéo. Merci, merci. Care esalinga bien balobi Niki Clarisse. Bonjour, bonjour, bonjour Clarisse, moi la maman nangai to partager vidéo que yabiso d'état aza déjà na mulongo. To sola moi muki, to sola muki na yebiki toza ya kolemba, musala bakonga kundu binote ya kolemba. Mais za no na mbeto na sa coussin, na mutu likola coussin. To solo la ka to yebaka ke na ningi na lobaleka moko to yoka biso na biso to pesa na ka ba conseil ndenge to pesa na ka so to koti to partager vidéo et kozala malamu mingi otie moi cœur na yo ekosala bien na yebiki wana eza ba joyeux Noël bozo pesa ngai ba cœur wana esala nga bien bomoni ke na sepela na ba cœur nga mo pe nazo partager babi ba partager kaka tozoki mambango na sima montre. To partager vidéo et kozala malam. So to partager vidéo et kozala malam to tche ba cœur detandeni. Cœur wana esalaka bien na yebiki batnanga. Toza na bomo tozo kende kaka tozo obalwani tozo percer. Niki oyebisi bato ke naza déjà ba bonjour ne belé et puis naza na besoin ba cœur et kosala nga bien et kosunga ngai. Tozo partager nga na bino tozo partager tozo benga na tina ba groupe. Tobengana eza bien. Babengana kaka. Tomususu detanga na mona kite falo tindela ngata ngokotaki ndenge otindeli ngate. Yango nazo tindela ti. O pe azupe atinde pe mutu mususu. Mususu na tindeli ato na eza nini. Evite ke na pesa l'émission. To partager, to bengana, même si to sala comme ça na biso ata kutu bato mususu baza na bakayo baza ya kolemba bando yo kuta biso kaka ki tozoloba koloba ezaka baloba kaka ti nayebi ke bato baza na ba fatigue donc voilà. To bengani yo partager vidéo ezanga mo na vandi na kiti nga pe nazo partager omoni nga pe na sala musala ya obenga babi tozo partager vidéo koti otie cœur wana eza joyeux Noël nga pe nazo selo joyeux Noël boni na ndako boni bana boa bien bakiti basani banzungu olia bien bilo bolia bo respecter bo kanga munoko pona covid nde biso to solela yango wana. Boni kuna na nani na bato totika kotanga mbuna basa bien tozo tuna na kaka ezalaka bien. To bengana bengana bongo kozala bien to lekana te to beta na bakara bongo nde mabete. Otuna na détail olo basuni na ba fete seleki bino boza ka bato To bengani bosilisi
tozo mata to matata ndam po to sola ka mokie po sala biso malamu mingi deta lobi ba shalom bolinga ba shalom ba bonjour ba bon après-midi ba fête et l'amour ba bonne fête na ba famille na bana nyonso ya bana muke bébé banda bazemi na ba bazo robota mais tiki mukolo kuna do ba joyeux Noël D'état zo présenter mes condoléances na famille ya papa na biso pasteur Charles Bameko. Oya uti kobungisa moko ya papa na biso parce que papa wana nde mtasala ki abota ye po biso lelo to pambola manzela na ye. Donc nga naza ngaka abakuku moko kat na makambo nzambe on a lembarate toujours 40 jours 40 nuits nazo percer. Donc nazo boaka ba fleur. Et puis nazo loba ba mes condoléances na famille ya papa Charles Bameko. Oya uti kobungisa papa na ye na 86 ans. Donc papa na biso azali sous-souté, azali sous na bomo été na âge à 86 ans pardon, a bengami na kombo ya papa Ernest Bameko Bokechu. Papa Ernest Bameko Bokechu azali sous na bomo été. Ce qui peut te côté et pas mon kambi na biso Gina o ya bengami penda moko ya mwasi ya prophète Eli. Bango pe ba oya botami a bengi papa ya pasteur Eli. Azali sous na bomo été papa na biso nazo pesa bango pe sous ba mes condoléances donc ba pasteur mi ba le moko prophète moko pasteur ababungisi ba papa na bango donc ba courage bino mo bote ya kabiso makambo nzambe ba papa basi bakoli baza sous na bomo été ba boti biso basali pe vi na bango biso pe tozo continuer kaka na makambo nzambe bote ya kabiso tozo kende kaka liboso. Donc, tous en raté, ceux qui t'ont yé na page ya Serna Biso Gina, ou comme Pongo, tu tiens mes condoléances. Ceux qui t'ont yé, et pas ya Bismo tout ça va coupe bien, et pas passer en Biso Charles Bameko. Mingi te benga kena B50, tu tiens mes condoléances, et kozala malamu mingi. Donc, tu tiens mes condoléances, car na bango tena bandeko surtout bazolela, tu tiens mes condoléances. Nga na banayi ko partager na banayi ko partager na banayi ko partager mais na moni partage na nga nasuka nanu wana batno surtout bambote ebele nazo nsuko pesa biso susu bambote tozo makasi malili eza makasi malili il faut que se protéger très bien ko bomba bana bien et puis ko tia ba protège na monoko boyebi kaka maladie ndenge ezali to ça l'erreur té tant to okutana ba bonne année ba Noël moi biso to bingaka ko kangama mais ko kangama eza na ngoma bete mais to za la mona ba espace et ko ça la malamu mingi deta soka bimi lelo na bimika na lobaka ndenge na lobaka na za moko ya balobeli komo na nga boyebi na ko pesa susu komo na nga mbali belete wana zaka na mabino na baluyenge na zaka ya bino ndeko na za ya bino mama leki na za ya bino mama kulutu na za ya bino tata mwasi ya bana na za ya bino famille na bato ba yebinga na ba o ba yebinga ite na zaka nga wana fatu lelo to nto sola makamoko etali keza ya ndeko na biso oyo bomoni panzu omoni Brian oya bengami panzu oya zalaki mobali ya mwana na biso leki na biso grâce temo ceux qui na bimi lelo parce que nazo déclarer pe oza droit na nga état que femme donc na moni nenge tonton wana oya bengami Brian oya bengami panzu nga na bakise le sukinzunga donc kinzunga eza bato baza na problème à mutu de biso ana Hollande to benga bango ba kinzunga donc ceux qui mutabengi o kinzunga c'est que mutu na yo et ça va pas sa tête ça va pas ta tête donc mutu na yo eza malongate bon tozo so la rama balibala o etali makambo ya grâce temuna Brian omoni nga nazo pesa nazo lobela bino makambo etali libala naza wana penza te penza mieux placé pour expliquer qui est libala mais nazo expliquer libala oyo ndenge Brian osali soni liboso to ndoko peso moi raison eta que mobali que moi si aza impoli mais siko na moni que moi si aza impolité Brian yo moko de oyebi ko kumba boatu na yo te
libala ezalaka batu mibale boyokani bolingani bomema totalaka batu de gauche à droite te parce que ezalaka likama motema motema nanga eza motema na bino te motema na ya grâce temo eza ya biso te tanga alingi Brian parce que amonaki pe atamboli pe na vie na ye azali pe mutu moko asali pe bamakambo na ye ba sujet ne soto kopia biso basi bapesa ki biso po ya bengi biso batozalaka na media c'est que lingi loba ke toloba makambo oyo ya ye nango siko ngapo na koloba pona expliquer ke mwasi oyo yo bimiseli mbongo bafingaka te mwasi oyo boteli ne mwana bafingaka te mwasi oyo vandi na ye esika moko bafingaka te mwasi oyo bimi na ye bafingaka te bolingo ebomaka bato bolingo ekoko peso pe AVC bolingo nerf soki ekatani esili mobali obanda kolinga akosala vie na ye akenda ye pe kana matanga nano bakundi yo te mosusu aye merci biyeke se mwana mama bolingo bachangeaka ngo na mbongo te po tomona mwana muta mbongo mais akokende kolinga na ye mwana mosala bolingo moi je trouve ça c'est bizarre pour moi pour n'avoir na sona tête bona ba bolingo ya bizarre hein au mona ozo nyoko amela mutu moko boye mais tant so pas mérité yo te bolingo batalaka mobali te soka aza mulai o aza mukuse o nenga aza mulai bongo seke caractère ne aza mulai o nenga aza mukuse nenga na seke aza concentré te bolingo ezalaka bolingo pamba te biso pe tobotama na nzela ya bolingo baparents basala bolingo nde biso tosala nini tobotami merci ba joyeux Noël mais panzu asalingai souci na yo ki pasi na sepeli na ye ata mokete ngana zalaka fragile na mibali oyo bafinga basi ngai mobali soko fingaka mwasi natalika lolenge na yo za mobali otito ya ka mwasi walo modèle mobali oyo ya songi il n'est pas bon que ndambula était Joséphine Charlotte Brian azana problème yango biso bafi ya bafi otozanga na poto toyebi ba mibali oyo tozalaka na bango awa so na bi mibali parce que baza ebele bango pe bayebi biso donc toyebani o lingala moko lo bake nous konono lingala bayaki donc mobali muso atatelemi a parquet wana ozotaleka mobali mais toyebi ke wana to miyebani na bato mususu to bambaka ya ko bamba mais toyebani te Brian asali eloko moko na ba français na ye na ba diplôme na ye na ba papier nyonso ya zalaka nango eke a 0 Brian aza mobali moko donc ayaki epa temo po ngana zolo basiko eselo kengai apusanaki pembeni ya mwana po azwaye eloko omoni eloko nini botuna azwaye eloko ne ya zanzambe te ayaki pembeni na temo po ayibe eloko po mutu soto na eloko na eboko boyengalaka ayaki u asatache eloko wana mais esimbi te omoni Brian aza très impoli na ko expliquer bino makamno surtout na zolo omoni Brian akosa na kimobali ne nyonso mais na miniti onga fatu na wanga nyango moi ça wanga na écoute na miniti mona otonelo ni yo salela ngai omoni moi si o Brian akopese mariage deuxième femme o Brian akokeloko na tise lisusu pete lokola asalaki na grâce temo moi si wana akozala nika ikabol gloire izate omoni Brian epa nanga ndenga zabongo na misu nanga na omona na sina tulisi ye déjà esi po muto ko linga na ye akozala te koma ka mutalingi ye lokola ka bitula bazana bango balitulela na bango andimi ka yanga na ovana na ye bianga na okene ka bongo andimi na ba passe na banini mais na félicité grâce temo pona nini asali makambo moko oyo ba mikolo na biso kutu bakoka osala ngote kovana na mobali lokola Brian ça na problème surtout bi problème ali bon matema na problème mais à gérer ye grâce temo azana mabena ye grâce temo aza lesbienne grâce temo ala la kana mibali grâce temo ayeba mibali avant mais a respecta ki Brian mwana
a respecté Brian andimi avana na Brian ese amoni ke Hermeline nazi mobali bon likamute na vana na ngana mobali poso hotel bo grâce to manzana bato abeta matolo abenda bango pe bambongo mais akute faiblesse na ye elingisi na mutu moko boyo lo ba français belé était que ye penenga lo ba français habité to kanga na mutu na moko to sala e ba bera ni dio e ko kende bien mais akute ni na mutu problème a mutu. Si ko ngana bimi pona lobake mwasi ba finga kate bande ko mibali boyeba mwasi ba respectaka ye mwasi tala bolingo ezaka ndenge omona mutu mususu ko azo respecter mutu esengela respecter te mais mutu bonga pese valeur ko valoriser yete lelo Brian azalaki awa na poto biso moko na poto to pese valeur te lokola ba texte ba kene ko tombola ye que ça soit ba français na ye que ça soit ba maçonnerie na ye que ça soit kinoki na ye que ça soit bozoba na ye parce que abimi zoba yati ni biso bata media abimi no bata media bozolanga na no makambo yango pe tozu makambo na ye ko yebise ke azaki zengi pour moi si ba finga kate finga mwasi na yo joyeux Noël Mireille ya babwesi finga mwasi na yo bino mibale discuter na mwasi na yo bino mibale bo swa na bino mibale bo finga na koso boko finga na bino mibale metango so bengi biso bato a media bino mokata yo moko balobi to kata makambo to kata bandumba to kata ba lesbienne to kata baboye to comme place wana Brian yokana yebiso moni ba français no ngana banga nga ba français parce que mboko vandi c'est normal le banga nga ba français mais ozama yele ndam parce que tant yoko linga mwasi ya ndumba merci ebele merci tant yoko linga mwasi ya ndumba oyebaki ke mwana yo grâce te mona âge na ye soki pe 28 ans alali na mibali koleka âge na ye mais on dit maki olongo la pete osomba pete so yo mto somba kite po yo mto balaki mwasi te mwasi mto balaki yo olongo li pete obali mwasi to ebite pete wana so utaki na na cimetière to ebite pete wana so utaki na na moissonnerie to ebite pete wana so utaki na biloko no place oyaka na monde à part to yebite on a sonné ici promener to yeba on a sonné ba sonner porte ba sonner porte ozoyoka Brian yo no ozawana ozana jara ko sakanaka na bato ozana jara ko sakanaka na basi me okutani siko na kafumwa mwana ka moko boya ka muke ya kanjoto muke ka lipende ya muke asukisi yo basonete yoka oyebi tangu nini mwasi na mobile promedi ne sort pas oyebi tangu nini mwasi na mobile nei oyebi tango nini mwasi na mobali bakomaka na niveau ko enregistrer. Merci beaucoup, merci Marie, merci la Quadra, joyeux Noël. Oyebi tango nini mwasi na mobali bakomaka na ko enregistrer. Yoka na yebisa yo mwasi na mobali bakomaka na tanga ko enregistrer tango yozo yebisanga likambo moko na tango yebisi ngo beti yango 3 fois oyoko beti yango 4 fois ne sors pas pour m'aider obeti yango 4 fois na kozongela yo tika koko sangai olobaki nanga bo wangani na tuno bo betinga na zongsa bo finginga tala malobo olobaki nanga yango pe jamais na ko étaler mobali nangai to jamais na ko étaler mwasi nanga na net tango étaler mwasi ofingi mwasi yo tomboli bilamba ofingi mwasi alambela ki ata yebi ko lamba te ofingi mwasi afuli yo okutie na mbongo na ya YouTube na makelele na bundumba na lesbienne na na buzoba na okuti mbongo puis a changer identité ya makamune nyo sa cotisation na kata YouTube na omoni salaire oyikisi ovuami ale ozu mwasi wana okomisi ye kizengi okomisi ye bolole okomisi ye boye ozoko insulter mwasi tina nzoto mwasi ba finga raté de mobile ba français no nyonso na poko alele pa nanga eza na considérer ngote noit makambu yo sali wana omoni yo ndongo bimaika opesi biso makambu na media oyaki ndepo ya ko boma grâce oyaki ndepo na ko ya ko zweloko eza na nzoto ya grâce eza sikoyo nde wana nzambe atalaka ye na lisu mususu ya ndenge mso tozomona lete na kimobulu na ye na baki lesbienne na ye na ba makangu na ye na ndenga ashina ka bato po kenda ko shina pena na Londres azwa mbongo sikoyo biso tozomona na ngote mais yo oyoko lakisa biso ke moi so fanda na ndaku azabula oza na confiance ya mwasi oyo vandaka na ye te pourtant yo yaki nana ningelaki yo temo
na kati ya groupe wana oso lingi oyo lingi mandarine oke kuno lingi lipela oye kuno lingi nini matonge oke kuno yo linga manga basende oke kuno linga msusu na benga ngoso koma na ngoso nini kuna tondolo tala bulu yeke take yo moto tangi ebele yo oza muta ba français homme à mallette mais oye ko sala désordre na kati ya mwana oye po ya ko bebisa mwana toyebi ke mokile beba nango toyebi ke bokoma ko salela ba fille toyebi ke bokoma ko zo ba chance ya basi po bosakana nango toyebi na biso Brian oye ke pa grâce te mokuti pe na biloko nzoto grâce te mo pa kuto na biloko nzoto bino na bino bandoki bobetani mais ba finga ka mwasi te bafinga ka mwasi te po mwasi a répondre yo te mwasi abimisi yo epa na biso bata media te mwasi abimisi biso buzoba na yo te po yo soko siliki obetaka tata na yo biloko nwana soki eyeli yo na bandeko no kotuta kofinga oza impoli alors ndenge oza impoli pete na yo ya 4 mois ya ki impolitesse pete wana nga na bwaki yango Maman ministre bonjour joyeux Noël bosakanaka na bana batu te lelo batu mususu bakota mpiki bakota nkele na bakama mabala mpona bakomportement na bino batu bozalaka na biso ana poto bino mibali oyo tobandaki komona bino ke bambebo rose mibali yango bazalaka na poto minoko wana etela bino rose mpona ki impolitesse etela bino rose mpona ki songisongi etela bino rose mpona kotongaka mwasi yo ozovanda na ye Ok, no suka Kishasa pona ni yo muto ebela ba français. Yango na tina no na ngamba braza kuna basi bazate. Bino kuna bazali basi bazali ba saper pe bazali. Mboko na bino kutu na yebi yango te. Moi pe na ba ko expliquer ngo ezate. Ponga ndenge na vandi boy. Bino ndenge bozala kana bata braza. Na yeba ka nzamba sala bino etake bata braza. Mais makambo elekaka oyo bo nyokolaka ba congolais. Na mona bozo tsuba mama moko bo enzete. Si lelo ato elinga peta diama muta braza epa nanga okota te eloko zo sala wana eza comportement na bino bato mosusu bozalaka na braza bo maltraitaka basi oya ba congolais tellement que biso ba congolais tozalaka na biso pio siko boyaka pona ko profiter ko boka ba soyi ko boka mabanga ko boka bandika ko boka ba n'importe quoi na nzoto ya congolaise alors makambo sali na grâce temo ko meka ko sala ngo lisusu te moi si ba finga kate ba respectaka mwasi que ça soit ma belle moi si bokabwana uzala na kingodi ngodi yo za ne lokote gorge ya yo ekenda wapi oya kopesa biso makambo na media na mwasi uti ko bale 4 mois ya pamba mwasi oyo kiti na Kinshasa na ba billet ya moniato pour que ne kokutana naye alors yo ko sabola ye na tonya tabino moko ba cher internaute yo ndoko komi olingo na biso na kata groupe makambo etake yo marié bringi yo monsieur kingandi. Allez, si vous avez babi mabala poto zo simba te na marque modèle mobile lokola oyo nani Brian Pandu akozwa nani po biso mo na poto to yebani okozwa nani na ndako nani oyo kokota il faut que musuka na ngona kin parce que bana kin bazanga vision bazo mona binoka bozo kitana pio bazo mona binoka ka ozotela batale otal tonto na bomise na zumo mutu nanga emsu na kozwa passeport ozo kozwa passeport a mutali boma boyebelaka na ebisaka bana nga nazalaka na bana grande sœur na nga kufatika na sola na bango lokola ba camarade kolenga muta poto te kokutana na mikumba ndenge bayaka wana koloka nyoso baloka bango na kini milimo famille ebimela bango na poto biso moko basi to kangama na kisongi me bango mibali songi na ndenge moko mukete Felida biso moko na basi to koma kobanga na kosala na mabe mais mibali ba koma kosala biso mabe na sorte moko tala na Brian akoko na niveau citoyen mwasi oyo ya pesi mariage et puis mwasi oyo sali pertité mwasi oyo bimisi ata inkate mwasi oyo abali yo na mbongo na ye yo yeka soki na coutumier mwasi abandi ko somba robe abandi ko louer salle abandi ko sala na ba traiteur na mbongo ne moko ya YouTube alors yo abandi ko finga ye na mama na ye non ba français donne soto kende bisika bikauka ezala mbala suka po finga kabasi biso moko to finga na to sala na ba polémique voilà parce que basi bazala bata makelele mais ça pe na basi ya discrétion baso bazala basi ya kolobebele baso bazala basi ba bomba ba sekele na bango ezala mwasi mususu abi te na pousa na koto te na banga makama généreux na bomba mais ça na mwasi mususu na pe lipwa biso moko to panza na ba sekele mais bino mibali botia na sepo na basi na 2022
On va le ningi moi sina ko komana. Il faut surtout kangaka Brian, to kangaka grâce tem. Moi non moi na ba comportement mabe, moi non moi na caractère mabe, moi non moi na lesbienne, moi non abima na ba dacosta, moi non abima na ba kingali. To bamba kete mi bala ko bamba. Tanenga baby silibala na esko wapi libala ngo. Wapi libala. Mama grâce tem matika to po ezai. Mama mususu kute ko lekate. Moi na batamuke ngo baby se mutu. Ba makambo to sana ngo baby sa moi na mutu. Olingi mwana na mutu ne beba. Hein? Olingi mwana na akoma fimo ba koma ko rêver na vie. Olongwa 8000 km okati bisango okati bisobe okiti kuna kota mai na bino ya Brazzaville so ezalaka wapi. Ezata mwana kishosa pesa yata ba déception. Mais yote. Et puis ozo ba ke batindi yo o retirer plainte. E na mboko yo makama ba lesbienne yo so yoka na mboko ba peksa makama ba pede na ba lesbienne. Mibali nyoso to ba balala ba ngona tolo ba koma ba bluka na ba koma ba made. So ye ba raté. Nana ngako pekisa bango makambo wana. Aba pekisa biloko wana te. Bango nde baza bravo, bango nde baza akei, na kata mboko to vandi na mboka mindele nyonso généreuse. Place moko te ba pekisa bato nyonso to yo yeba kana ba tonton wana ba koma desine. Nana ngako pekisa bango. Et puis yo Brian, yo moko zape desine. Noko vandi na grâce. Boyo kana ki ndengo wana, yo ke koto kuna yepa zunguluke koto ko sangisi mbo. Siko yo komi na niveau ko bimisa muninga pourquoi? Intelligence no ça là. Quand on français belé ngolo bato ko sa mayele te yo ko koma na niveau ba do finga moi si boyo opesa so makambo to sana on na mwana mukendo ngana so 28 so pe 25 so pe 30 so pe combien azana na âge nena no pe belé na yeso bino ke azana mabe na e grâce temo azana ba makambo ne ma beo ya sala kamenga na zanzambe te natali kaka mingi mobali aza mobali soko moni mobali akomo kotele malobi ngana za mobali seka za mobali te. Mobala za mutu moko nana koti ne sikate boyebi ke mobala za la ka place wana. Oza faible de l'esprit ebenga mi imbécile parce que ozo finga moi si oyo olali na ye. Moi si oyo asali lo intervention. Moi si oyo abimi na media zo wanga nelo makambo. Mais yo ozo sacrifier moi si na maboko wa mutu nyonso. C'est quoi que le retirer bon na libala. Retirer bon na libala parce que otika na ngope na nzoto te po eza ya yete. Siko yo no va na brasa kuna ba fi baza kuna ko boloba munoko moko ke no kata na ngamu na so poke no lukani biso to baluka biso mo na biso mo mukela bangole to so bulana siko yo yaki ko kota na po ya ko sala ngo sala biso ni eloko ni yo lingo sala yo ko pesa biso makamu na media po na grâce tempo to ndo loba nini ebele gâteau bo chekela mulai lokola ya Sokoto lelo gâteau ane ke wapi on est à dibala na bino surtout bo sala kena eza na mwasi mutabimisi bambongo ne surtout ane ke wapi. Grâce à moi, peso mayele. On m'a dit ba tonton à poto. Tu as qu'un arabe États-Unis, qu'un abisica du collègue quoi, te connais le yate. Tout l'année dans l'Europe, yo ka bateau mitu et mitu pende kembe za la awa. Ota loka bateau loka biso ba serre notre vana na kata ndako bêtise coûte na boya pour la mama kama midelo ba tonton Marc. Oya okuta na tonton mo ndengo wana, mbala moko vino baby. Yo kutu mo muke posa na kin. E moko bima bomoni mamweni, e moko bima bomoni Sophie, e moko bima bomoni boye. E moko baninga ba swanelo, mena poto te ka baninga na ba baluka, ba betelo shita si mama ko tongo na mobali yango. Yango mone mema batu na liwa. Ota ba tanti musu ba vanda na ba bité, mama mba no ke no malembe no ke no bongo te. Malembe total na nana. No ke na ngo sima. To yeba ni la nana. Ale bo vanda bo ko etula te. Oyokuta na mobala ba français belé lokola Brian et na katanda kuno mo ano ozana vie et yo moko ozana bomo ya kuchope na YouTube no bongo zokota ayeko nganza ayeko ngonza ayeko tala yo atala ba défaut atala na oya malamu awangani ya malamu noso ya mabe abimisi oko vivre yebango grâce te mbabala ka mobali te mobali ata ndenge ni anyo kwa mandenga bimisa ki coutumier na c'est bon. Mais ya ba fête okiko aider mobali na yo sombi robe pona yo moko zo mi sipilisa koke na ngo tina suka te akimi pona poto biloko eleka sute to timbela bango ezala mibali msozo ko lingo pe na nenga motema pe memio na mariage ye moko atoki bakenda wapi basi belé bavandi na poto babala mibali tellement que to yeba bango to timbela bango bakim comme ko kima na kini ale bilo bomo na bango ba tonton ya memeli osida tonton ya memeli obuzoba tamso mwasi ne ana pota melaka ne bakisi me yo sokufa
Longola complexe parce que mataka avion obimaka omoni déjà mindele oyebi ko matana escalator oyebi ko finance ascenseur ozo ki taper avion ozwi malili et oza na complexe pourquoi que no linga bilinga linga ok no linga bilinga linga pona nini mibala mikuse balata ka batu na nzoto oyebaka te ndenga lati onongola po tiko lelo te parce que ça na complexe à taille na ye ye muta ya na poto nazoka bobi bobongisi ye na poto mi bongisi melaka te yo ke no ko bongisele na Kinshasa oko bongisi pourquoi na ndenge nini poze ya na mutu moi zo benganga awa kozaka na lira obongisaka mibali te kozaka na lira kosombaka bolingo te petite sœur oza kutu mwana ndoko za mwana grande sœur na mwana grande sœur na liboso ya liboso za né à 82 ya na biso liboso mwasi asombaka libala te komekaka kosombaka bolingo te na poto oyo o bazanga batembre yo bando somba bolingo pa na bango bakokozala 100% ya malamu bazali bango sakoka mabete mais kosombaka bolingo te bafia kini boyokanga bolongola ba complexe bolongola oke bonga balinge sala ninga na koya pona mukanda baya pe bazanga mikanda baya pe bapesa bango ba négatif oyeba ke tiko na mboka mususu ba kote na mboka na yo koma ko komola na mobali mususu bolingo ngo pe katani bokoma ezana bato badindi banzela maiti baye na bapoto bamoni yango aotala bina respecter migili biso mtovanda ka mémoire kuba etimba po muta ko sakana na otali bongo tuni makamu 4 5 6 bako aza aventurier koma yeba wana mwana mukie zwa mbongo no sala makamu neza pona yo moko mobala ya ko bakselo 1+ ke yo bano baksela mobala etake na Afrique bonso komi na poto sala makamu ni yanga komi na niveau ko finga yo tanga zo finga biso bana basi tanga zo loza lesbienne ayeba te ke yo luketu no mukie opesa bango baninga basi tanga zo fingo lesbienne ayeba ngo te ke yo sambasa na kana baninga basi tanga zo finga yo boy ayebi te ke yo na Londres lia mwasi ngo kuna mbongo ayebi te ke yo va bongo obetaka pour obebeti koto balusu koto ayeba te ayeba nga ndimaka nga loba ke ko changer mais ko bimisa ngo apona naza na besoin ba makambo wana so to yebe ngo poto sana ngoni souci na biso ça que grâce aux anas mwana mukiete parce que toko bengo mwana mukie pose aux anas no na ta ebele aux apena batana ebele yebela tala balati si opeta liboso batiki na bombe wana eza bombe pété ya liboso ni mwana nano boti te na vie na yo oyebi yete yeba yebi yo te bemo kutana ki bolingani ta bolingana ki boso la kamni ti boya koma na niveau ya 4 mois buzobe ya koko ebele bo yo bombi tata ya mukolo ndongola ya matame belé azo ba j'ai 38 ans mais ça na 45 ans tant ya le beza na 30 bala mibale ba koma okosa na ba âge tant makameleka na ba poto mwana mobala wangani na âge aboyi na ekozala papa so yo Brian yo za na 38 ans kaso sa papati so za na 38 ne bela libandi ne longine changer ndongola o mwana mukie o ba do finga mwasi na yo poto sala nini grâce à mon niveau à lire ya mibalo bino bolo ba ke basi ya poto ba respectera mibala poto te so bo vani na ki bole mo fumbwa na bino na ba kuanga na bino kitaraso na maringa alors comme ba basi ya poto ba respectera mibala poto te au moni résultat mibala poto wana kuta sana i Brazzavillois ala c'est son comportement bata koto kuna po ba ba ka français ata zo ke so mali pa so maka na France na français bo yebela mobali so to mikila mobala ofungolele maputa te mobali so to mikila mobala ofia na mesali ya biloko te mobali so to mikila za mobala otale de loin ozo yebela ngande na la so ngana bouger baleki na pe ba koke oya tanenga esopio asala bo abenga leki no na voyage asala bo azo soki penda mutu oya betaka ba biloko o ba otanga ne so tuwana akoke na wana ndengo wana moteki mutune ya bien ti boko boya na botika na baranki na minene bo pona ni wa mwana moke grâce temu dosé wana ta ebele na no bimisi mwana tena no gangi na passe ya maternité te yeba nani ozo kaba nzoto Clara ngana zolo bana grâce temu ayeba zo pesa nzoto ne pa nani lelo ba ko yebo lelo lezo lobi kuna ba ko yebo ko yo ndongo zana basi no ya bana mibali ya bana basi ba konza kayo esuka nango
parce que to tangeli yo pe déjà premier mariage échoué musala na biso batamangala to tanga bongo anabela ndenge za to tangeli yo mariage na muna mutu azana poma mutu wana barrière po Brian on a to pese sous raison té quand le quoi ya bimia pese biso be mission ana raison to kopia été ozoyo yebela grâce temo ozana touche ko simba verre ko mela vin muscador nini babenga ni belaise ba masanga muso etenga me ozana touche nango makasi ko lekatanga mukolo nde na vandia osala ba vi muso emsunga na finika mina kwet na lali me yo beta biloko ya makasi po osala ngo mwasi yebela bonjour yebela okoma tina niveau ko sambwa na net na ote opesa ba mission ya kitoko osala ba mission bat bazo respecter yo oza bat oza fimo na monique o mwana moko oza aimer bat bazo lingo trop mais mema penza eloko wana eganga kola na mobile sila te tango lana na ba lesbienne moko kuta meka ko senga mbongo ne ya Londres okenda ko escroquer atikala ko étaler o makasi lokola mobile ya latisi o PTT Brian changer comportement na yo oza zoba ya mobile parce que nga mobile afinga monstre na contre ye fone biso ko za zoba ba bulletin na yo ba diplôme na o nyonso eke na mai Julie Kan mobile ko finga monstre na niveau wana te akendo kabande mwasi na famille ye bakata makambo bango baza na famille te et des familles o bavandaka po basala kinzonzi na bino baza wapi biso lo to kumwa okatela bino makambo na media boyebi biso media ezali sika to yaka pona kopesa émission grâce te moya pona kopesa émission pe kotelo mwa chweke ezali sika oya kokatelo libala te oyebi état d'âme bato nyonso ya yo toyebi oza lesbienne na sima lesbienne il y a encore un esprit oyo eza koanime bino po mobali okutani oyebi ye te boko si sa bitumba na bino moko te bobundi bobetani mituti esili nango boboyeni mpe na malembe Brian oyo koyokisa mwana ya congolaise soni aza na en Afrique ayaka na Amérique na nazwa mukanda te azomeka vi na ye tamusa okozwa mwa papier afana mais oyo kobebisa kibomoto ya mwana ya bato aza mpe oyo alesaka mama na ye aza mpe oyo akipaka mama na ye mais oye po asambwa ayoka soni toyebaki teke ye aza mutasima biso toyebi teke ye aza mutasima kuna oza mobali mabe oza yaya mabe sala lokola yo oza na leki na yo basali makambo yo sali grâce tem oyebi kaka 4 mois ya mariage muta okokiole bozano na ba épreuve d'amour oyo yemba kofi oui nayoka kati botonga yesu bino nga naza nani te nayoka kango ozana na ba épreuve d'amour bokoki mpe kobongisa bozoboya na mpo na soni ya bato bozoboya na mpo mobali ozanga maîtrise bozoboya na mpo mobali ozanga soni yango bino na brasa kuna bona kosukolaka mwasi banda na makolo ti na likolo mama na grâce tem mitia place à kibo mama se laissaka faire te mama bimaka po témoigner mwana na ye mama sololaka na mwana omoni grâce azolakisa mbala moko yo mama comportement grâce azolakisa mbala moko yo tout droit mama to otala yo lelo soki mariage ya grâce esimite bakotale babi oyo wana mama na edika ebete balobaka papa te kaka mama sololaka na mwana moni koto échoué moni koto toyokisa misoni moni koto nga mama no na fingami ti mobali na komi na niveau lobake na lingaki ye na bolingo tala ndenge na ye kosambwa na temps mokie entre temps naza moto media te mwana eza kala biso babanda kobeta biso na mwa ko mais sikoyo biso tokoma kosolola na ye kembala nsima mpo aya kokutana susu na mobali wana te balobi mobali ne réalisateur oyo baolobake aobima na ye. Et si c'est vrai, grâce Temo, au début, maintenant, il va aller quand boulou yeke pour le réalisateur. Et enfin, et après, réalisateur on a au saleni. Yekuta bozwa mama na kibota. So izabongo ezamabe makasi. Côté to musu to zo parne yo mais ngala ko bokelo ba fleur tina sukate. Yeba ngok soko so sala engagement tak ka bo so la ki bino mbale tam ka bo tel mek bo no na lingi yo pour les mêmes na tina meko ba pour le meilleur pour le pire na nga tina bino makamwana lo ba to bala ni pour le meilleur bo ke na ko chaba le pire ko no point kasi so ko mina maladie yo sunga ye
Si vous n'avez pas comme une maladie, il n'y a pas de sunga yo. Ce qui est problème à Rosani, il y a un fini kayo. Mais ce qu'on a pour le pire, ils ont pas de minute pour que la pure. Ils ont what? Ils ont quand il a mis macam. Tant que ça qui nuit de noces, ça qui n'a biso. Pour le long balai au cabaret, on a beaucoup na biso. Brian Moutoune les amabé, ça va pas ta tête. Aux a respect ya bo ya basité. Mutabota ya zamwasi. Zala na respect ya bandekono ya basi. O ndekono mo sa bali 4 mois libale ko kufa bongo. Est-ce que yoko sepela no? Yoko na ngoma madame. Yoko betela ngoma maboko. Bata braza. Biso na bino to na makambo to sala ba relation te. Est-ce que bino biso na bino to na makambo mususu? Hein? Biso na bino to kina na makamba boyete. Mama tango zo sambela. Il faut yeba mwana zo bala mwana za mutu asala makamu oye yeba moni grâce à ça muke maza costaud. Ayeba na makamu susu. Soit disant que mama yo sambela kanzambe ya solo na bito soki nzambe wana ya ndenge nini. Banzambe za ebele. O yo sambela. Tango ba yo tuna mwana no pona libala. O sani mabolongo na yo. Zo bondela. Parce que libala ezalaka bitumba ba misusu bakabwana ka tomba okende kolala ka abona sali solo kuna libala ekufi nango lobi nango bakenda ndako mo basi baboya na mabado yo yango moni batu misusu bazobala baboya ko tata ba photo parce que libala eloko babundisa lokola libala na vie siko to tika lika kadini a marqué époque na parce que abalaka a marqué époque na parce que azalaka marié oui et siko soki yemo ko mutasali saka feti wana. Oki teke yemo ko mutalibali ici. Yemo ko mutalibali ici. Naso condamné mingi mama, pe naso condamné Brian. Mobala mwana basola kané tout le temps te. Akoma na niveau bando zango respect pour comment na téléphone ko sola makamu nini. Na yoki pe bolobi mbongo Brian na tindela bino et comme pas même 4000. Mais oh mwana na bino a dépensé les qui est belé. C'est quoi yo tie mwana pas asunga kamibali. Yes titing to sungana. Nandenge nini abandi ko sunga na sanjoto abandi ko sunga ye moko na kata feta libala abandi ko sunga makamba balibala nandenge nini na age na muke abandi ko misombela libala yango bokuta na mutu moko abenga miki bomango bokuta na mutu moko azana problème a mutu bokuta na mutu moko avala la femme la bakisi ngana wala bakna watanga kutu bakisi na yo balibya za na ngote ponga naza ko élever kisite na poko lelo Brian ezala mbalano ya suko finga kabasi omone ezala mbala suka penza makaso loko za un poli finga basi na mino poto finga basi na mino ya talangai wana mseza ngani bamboka na mino pela yebi babe nga bamboka ni babe nga osoni finga basi na mino bichi ngobila kuna zakande kuna aéroport na mino ezani finga basi ya kote kuna po biso na bino to zakane loko moko te to saka o bakongwa kote o bakongwa koto kende kote na bino kuna basi base bele mongali finga basi ya mongali musuku nezakani basi soki ya kuna sondeli ozoyoka koya kosakana na mwana ya makila ya Congo te parce que makila ya Congo eza mboka moko eza béni Congo eza mboka moko eza sacré Congo eza mboka moko oyo bato batelelaka ngo misu kasi mutu muso akozala na Sénégalais so tunieka onga na nga Congolais. Parce que Congo eza mboka moko eza mboko oyo nzamba simbi yango yebana. Eza toko za so combien de millions de peuples mais eza na kati ba priaka pona Congo Klaramboyo. Aéroport ya Yamaya. Kende ko sakana na aéroport ya Yamaya. Zoba hôtesse aéroport ya Yamaya. Bala bango bo divorcer mbale belé mais na aéroport anjilité. Eza mbalano ya liboso pe mbala ya suka na yana ona media na tikala ko déborder te mais soko yesu so bandiso ko finga ko bimisa ba secret loka yo lobe ozana mutakala maso bimisa mutakala nde salini mosa mbali balala kati so azana cicatrice po aza mwasi no yo muto mona ki yango so ki pe lele wana kuna mona ki pose na ki pe makamu na ye ngala zote penene ki lesbienne te nazola na makambo yo lobi nano achindi yo kata elo ni bakata katande buzoba toso katande buzoba na yo pembeni ya bakongolais te Brian ngona bimaki na yebisa yo oyoki mwasi wana opesa ye bizu mwasi wana okota ye tala mwana zawa mwasi wana opesa ye bizu mwasi wana osale tala Brian komeka lisusu te bino mibala mikuse bozo basa batai na bino
parce que bino bibala mikuse bolingi basi bolingi bibala mikuse ni bazala kambamba nzambe susu soka kwei na mwasa mulaika lokola ngabo e mama ndenga kotika esalaka bino nini yango Brian Mbala suka Brian nalobi Mbala suka kanga munokono na ba français na yo na ke impolitesse non mais mango kuna na ngamu na bino pokuna bo finga na ta bo lia fumbo bo che musaka bozo finga na kuna na aéroport ya Yama ya kuna kote bo kitaka bo kama na mbaka na kendo ko sala skala kuna na kendo lukanini te yo na beza na Mbala suka yo lingo ko bebe sa vie ya grâce temo to yeba ke mwana moka mukia azalaki na mutu na ekenda mutu na ebeba pona yo muta kote kuna ezata ndeko la somo ka congolais to yeba ke ndeko la somo ka congolais muta mema mwana biso mutu menzuka ndisa nango yo mutu mo bolia ka fungwa koko olia ka koko biso olia ka koko wana biso te ba koko biso te bifungwa ba che mwamba bino botia ba musaka biso te to enzela mo kote zo mo sina mboka na bi osa mo bali mabe mo bali impoli oh mobala mutali boma mobali moko azanga assurance sa vie mobali moko lipua mobali moko alingaka ardoise alingaka crayon alingaka biki alingaka puku alingaka mpese alingaka ndindi ndoki oye na kata ya milia mwaso bani kolinga moto nyoso outai koto kuna simbite tala comportement ma bien mibala poto siko tala obandi kolinga koto pour nini okolinga koto kuna mpese okolinga kuna ndindi tanongo zo sambwa ne bela ba français oya ko bimela biso zwini yo kangi okasa to koyeba tekeza yo mungongo no to yebi yango na bandeko no bavandi so ba pesa yo conseil ça va pas ta tête bala suko yo ko sumbela Congo bala suko yo ko sumbela mwana biso 4 mois na ko bala e bongo bongo ndako lala na secret kendo okuma mbongo na libala so kendo ko pesa so $1000 so mbongo ko bien kuna ya mbongo wuti kuna ko ta braza kendo okuma mbongo na yo oza na ope kitoko te grâce temu naza na nga pela na sala na nga batu te na nga nzambe te grâce kota loka ndingo oza lovandi na vola mama obonge te na mundelo abenga na bas o aza na ba magasin aza na ba empresa ebenga mi na portugais olinga na affaire parce que yo ndongo oza wana na kata banque na mbongo elekaka ya malobo yo lobaka pourquoi zo mikitisa bendele omiteli na yo moko te nga mo grâce na mibongo satana nga na lisoko te na chaka mwa buchu na nga moi lipende na nga pe yango so na classé moi robe na nga na ti moi maquillage na nga mikopo bino mo benga ba beauté na mona na mutu so ko ko toka tata nga matama elemba na sens ni oso ko toka tata nga na ba boye partout bisika to le kasumba o kumbela mariage pourquoi oyo ko zope moi qui coûte na obomba obandi ko bimisa bosomba boye ba traiteur mon mari et mademoiselle o kuna boye monsieur mi so ki so benga ngo minir monsieur Panzo Panzo wana nina o Messi yaza Messi mon épouse yaza épouse na yo ya nini yebe kuna mon épouse on est bien avec lui il y a pas de problème na minute wa bimisio koza lesbienne Brian lesbienne na mboka la bino bazana miyama ya kuna sopi mayama ya kuna na yebi omoninga na ba point noir ba kotu kuna so na yebi te na yebi Angola na yebi King na yebi kende kuna kendo kolingana ba yama ya bin mayama ya na bino kuna ba aéroport kendo kolingana tala ngai kendo kolinga kuna na singi na nini na lubomo kendo kolinga kuna na mboka na biso koya ko suir biso te koya ko benda biso foulard te to zanga ndenga ko prier koya ko zangisa biso kimia te grâce joie maîtrise kola na mobali sila kate ola na ba ndenge nyonso yo opeso dalate so rola la kotuma be olali so kotuma be olali so kotuma be oyima ka onsko sila mayele na Brian wana bino mele na Brian egal boni yo na Brian na minute ozo ko tumwa lingala na ngapo bon ba mwa lingala egal boni ba Brazzaville ba buma batu na mbeli tande ba sambusa ki ba biso tonto zala kuna ba so benga na biso lokola ba PC na bato ba bota mi kuna ba zo buaka bango bongo yonde kutondo zala na mbongo na YouTube bimiso mone nga sali yo o deuxième guerre basala biso mama na likamu na mboka to tanga na télévision bazo tindika ba mama bazo tindika batu bazo pusa batu ali siko aye bozo msongo pano na ndenge nini ali ba crédit à la banque na nga pese crédit à la banque on m'a biloko no sala kana ba kota sima mabe wana suka na makamu no kuno ko sacrifier mwana wana te grâce Brian na ko koto lata mu komote parce que fingi mwana o fingi grâce temu
aza époute jamais Brian ezala nga nazotele lisusu mbala lo ya liboso pe mbala ya suka nanu kuta lo bata bêtise ya to ya wala kuna ko bimisa ngote mais songa la vanda bende bande ko écriver yo ndongo zala ko décalquer yo ko kitisa yo ka ndongo yo zana un mètre combien grâce benza okufa ikana français boniko mama esiko sokoma kalo mata ba avion oko sutukala mobala azolo bele azoningisa muto so bomisa matama boye olinga ke ni misu kolala to misu bima libanda libandi po moniere yo moto latisi ala ye ko finga biso o moto tanga finga ba femme congolaise nyonso tanga finga ba femme congolaise nyonso eloko ni ngo ezaka kapoto boni bazotika ba vina bango na ba mai kuna bazozinda pona koyaka awa tuna bato bakoma o ba rata liwa batala biso bazo respecter biso toza ba crâne ka mboka ngo yango bino bo sila maele ba osakana bino ntongo na midi na pokwa mais biso to vanda to beti ba mbule belé biso po yape muke bakamuso sala ngote pourquoi oteka ki bo mwasi na yo pourquoi lingo misambwisa pourquoi lingo ko matina suka to ba lokatela bino makapitala boboya ne so bo zaka ka bino mibale libala na bino ngeza ndebo zanda no boboya ni te beto boya ni se libino po modelo ya fingi wana gasi koya no poto pona sima libala te libala soki eza ya yo tomona bato mosusu ko baya kozwa ya kana te misu mpe na libala coopération aya akoma mpe na poto aboyane mobali mosusu mpe abomane mobali do azwada ye mobali mosusu ta poto ya makambo ya mboka bomanga na bomo tobomana me eteke na nzambe nde tovanda na nzambe yoka biso mawa na ngai biso soki ye Brian na memi oyo grâce ovanda na Brian na chiki kibuko ka elonga Brian ndenge aza na ndenge akweli malili boye ezongi mwa ndambo topesi su 5 ans si 50 ndenge aza wana po aza na 45 ans ekosalelo ngunda kuna ke ana 38 ans bala mibali bakoma kosala ngunda tina ba âge mwana mobala koma koboya âge oh nasala je suis encore jeune anime Brian azala bala na yebi sika sota kenda kasumbaka au fond fin mais yo zana ona mwana te timba koma tala poto ndenge zo sambwisa bino bozola na ba mibala ba serre na bino poka aboya akomela bela o tonto uti mikili ayeli onde ba dégâts jara mibala ngo bango yo jara mibala ngo bango wana depo vaneki na Facebook na oso na joana mikili ndoki yo moni ye mobali mwasi mutafula ye mwasi mutasala ye yo moni ka bongo lobike na zwi mutu ta muso ayeba na bongo na sima mwasi moko boye mais ya malamu bazana bango bango surtout bazana mabete tozo de bela ba tonton wana wa mabe wana ache français bene liboso ale abimi siko ebiki biso ato kanga ile tingam tuko nga bona tanka banina nga ta ba bela ba français boye o ndenga za o na lukina portefeuille na côté na bomba mikanda na hala boza mayele mingi bazana bakine ba osima mambongo ngana bi batu mususu ba osala ba voyage ba osima mambongo kuna mena na ye kutu mikilité atongi mama na palais grâce ko sala batu mabe na vite omoni mabe futa ka mabe ta mususu mona ba ye ko bongselo muta mabe po sala batu mabe okozabe yo poza lelo mo bosala ka ba futi yo bongo po samba o akota musela maboko sonola tsa muto elatisi yo moko retour expéditeur zala mayele koma na komo memo siko kota ba pongo osalela mutu mo bo likita koto boninga ba boma eta likita ngoyo moko epe wana ezongeli yo kasi ko mama no asambela ratrodi libale ya reloko teke to melaka masanga mbila ndongo aka nde to melaka ndongo ba tumuso ba kuma ko bala en cachette po azo boya ba problème mutu muso abali ka bongo na zema ke bota kufi libala ngo sili nango ka tango zo sila na ba okelo kunde mo bala na makango biso ne basi to so ka tan so ka mawa mo balo viva ki ne me mo bali to ba salo mabe o salo mabe we ba ngo mibali ya poto ba fanda ka batonga basi tina suka zo tonga yo moni ke 8 tonto na ngene mwasi na ete yanga zo tonga yanga yaki na Kishasa kutalo baki na ngaboe ale kutasana bandako ane loko te mutala na mbongo la poto lokola mwasi azate po mwasi anga na mbongo aza na mwana ta na mbongo po mwasi mboko eza ya biso tolingande bango mibali tolingi bango olingi mobali na yo ale to sala boy poto kende ya malamu pe bokena ya mabepe abomi yo gaste moso simbite sono mundele zo pe mundele ana la
neti nga bonde na za na mindele pe balobela ngate mais so mina zo mundele mama na mbongo po aya ndini mundele o fantsa nga sapato mo na fana na ngote na mo ko defa te mo balo no ko na kwa ba clara nde bazabo on comprend ko jalousara batute zala penda clair na zo ka bat bazo lelo trop nansi babi yo kote mabe ya kozalaka wana betaka batu mosinzo moni mosinzo ndenge beti okangi yo file kangi yo ndobo wala mosinzo mutu alingi ser na ko linga ete nga kuta to chaki mutu soki na moni na kolingo te entourage moko mutongo ake na bipoli ake na eulu wala ake na boye azongi na boye azwi bino pete tina suka nga komo sambwisa bino bobana indeni mutakena na muto yo vanda na yo bandokekena ina sensi ni ataba boyana bazwaka muto a mutu bongo te kozwaka te yaeza kilo na suka na machela laka muto abima na muto yo yebi ata numéro de téléphone basenga te soka bani relation c'est bon abando tenga ekeba o keba nga nande kwa mwasi na yo et puis yo na likomo kunana mutango Brian omoni mobali jamais asalaka ki camarade na ba camarade à mwasi faible de l'esprit so omoni mobali aza camarade à mwasi aza na numéro na ye camarade à mwasi aza na numéro na oza mobali te oza tantine une fois ba camarade à mwasi ba banga ko approcher yo wana oza vrai Joe mobali seka kaka po yo memi ba français na kata groupe na nga sengyo français kuna yo mte biso kuna na kina ta totoli loso batie mafuta ba totokola na ba français oyebite okuta ndako mobo bala lingala te mnoka mboke beta makuna bana ba mongo ba bima kuna me bakolisa bango na français oyebite mobali azaka na entourage à moi sisi tala makamona ekwelela kinga kuna tu dis quoi abi quoi na quoi oyaki nde mission pour sambwisa biso ba congolais na ba congolaise esimite so olali na grâce te mo oui olali na ye okutaki pe lesbienne mbongo ne boko pe mutesali ni elibali seli yo chu kende grâce zwa maele côté na komeli wana Brian bolingwa sima kokende ko lingaka ba camarade à moi cité na groupe moko koma na batuka yo elo ni yo ko sala kuna oyo olingyo ka mukanda one bokatela ka batu bongo siko mukanda ko kafoba no sakana na batu nyonso mibala poto misusu ba aventurier mibala poto misusu ba yeba ke loko ba lingo sala te matambe bimabino makero pona makamba lokuta bolinga ka kokosa mo so va ne mala bo bima kuna okotemone kama so na zama be poni na ibandela bino bobandaki na ba problème te sikola ka boyo kokoma ba problème pona nini lelo yo ko bimisa mabe a grâce na suka pona nini yo grâce biso mo to zalia ba tonton wana obino bobenga bango ba tonton obi ba tonton mususu ba pesa basi ba déception na mboko la ba mikilio ba tonton neti nga kutu te ba tonton belé bazo ba déception ba fille belé bazo ba déception pa ba tonton oyebi yango te oyaki po yako boma grâce te mo yo Brian sope Brian o boni boyoko kumba pete na yo grâce à ça le monde ne pete pe lungola to libomeli yango ka biso moko c'est pas biblique mais to libomeli parce que ça le reconnu na miso nzambe te le roi ba biso kuna kata biso to kata pe buzoba na yo ekele na braza biso to boyi na biso esuka na talanga esuka na potopoto esuka na yamaya bokita na ngona na aéroport na mboka na so to boyi na biso na Congo to boyi na biso na Congo to lingite na yo koloba na Brian na ninga motafinga moi cité na tuna mo comme sous pauvre maman na biso na tuni nga bi mama mabongo lo so mutabali mobala finge ya mama na yo wala nga na obengo na oyebi so habité babenga te il faut si ça mobile mi balé mabité bo yeka ma sera finga mama na ngasko no sani na obengo mama ba fingi nga yo ote basala bongo te esuka aka ba camarade à grâce pe batu mabe mutu suka na mona okufele katina suke za mure bino ko boza mino na Congo na bo wela ninya tu wana ka jalousie ka na grâce ango
bozaka bato mabe na otala bino ba mususu ba chokolo omona mutu mususu mona ke côté opposition mususu azongi côté opposition mususu yango ezala bino nini ngo bato ba mbata mangala yo pe grâce ndongo zana ki camarade ngo ya nini oso zuwana leki kumunene zonga sima po sauter malamu otala nana bundeli ngati na suka to nini muta bundela mutu lokola nzamba zake mama nokuta priera makasi mesimite na yakolo bakona mibalo bafinga basi mibalo bazanga soni batantine maputo kuna yaka na ngamba lezo tulao mibalo basungusungu na kutoza no sungusungu nena ndo tuno makambo mibalo basungusungu bongala ndo tuno makambo okene ko tonga kuna zana dengelo intel otonga ki grâce mi yebela wana lobi pona anime mi yebela grâce te mobala na zana 45 ans kola ya kola muka 46 yo 46 donc ndinga sa komi na 40 ngamkona koma na 40 ndina lela ke ngabi na kuli na mona ka batu musuba koli koli ngabi seke ngape na kuli ndonde tozo kola mutaotika na mwana mukia zate panzo pela so kitaka HK bongo 38 ndini ngape na zo comprendre te 40 ans zo kima pourquoi pour les kimi tuku on est ba bonne ne 40 nini ba bien on tuku mine na mitano mwana mukia zate te mokuta za déjà mukolo toyaka pona koyeba na ba HT toyaka pona koyeba na maxolo akati te Brian boboya na nasibe boke na aéroport kuna boke ko boya na kuna ko tu sala ki nuit de noces boke ko retirer maloba ko ta finga ko ya mama na yo ya mama na yo ya mama na yo yo ko bimisa mama na bisa bisa ngaso ka fingo ngola bo suka kuna bino moko oyo ko yebisa ngba parole ba yo ka pona nini mobala songo tobo yo pe grâce yo ko la o finga ya mama na ozo ngo wapiko izaka mabe tant on okola bon zaka bato ba utaka na ba ville moko reculé ba ngoto ba bimisaka mama na yo so po bimisa au moment bato yezo finga ba bêtise oko finga biloko na pourquoi na mbala sima osana ngo te puis ko bala na opengulu ngulu te mais bo zala kaka so bo zaka na libala o eza soni siko kaso mbala ebi ko za lesbienne na mutanga ba braza aibi koza lesbienne aibi ba position nyonso aibi makambo nyonso azana ba photo nyonso to kanga onde ba beto biloko na muninga no ya lezo ndenge mara no kenda ko funda so pa ko seli mwa sabato makambo to koyeba po aza songi to lemba te to pesa grâce te mo ba courage grâce te mo aller en avant kotika na simate ko kitisa maboko to lemba ona sina koti na komi na désespoir ba tonto boya nde ba mibali mususu o mitala yo moko miyebela me ko kanga makana na moninga mwasi te eza lisumu na miso nzambe tamso zo futa makambo salaka Brian na ko zane kinjunga muta mutu me tamso pembeni na yo pe na siama wa nzambe nzamba ngaba te bato me bale ko keleka nzela mona ba français ne pe belé yo pour profiter ye pas profiter pour vivre bino mbale malamu selon makambo nzambe me tant yo za koto ko to ba beti yo kuna ye pe Brian na ki apesi lisoko ba sali e bongo na sima na bino mbale bo ba ndoki te to le matin ko pesa grâce te mo ba courage azape respect na ndenge ne malgré tout ba bi aza impoli aza mutabeta ka bato ba mosinzo mais a foutu pe babito o futa ngoka a ndenge tozali ya grâce il faut témoigner malamu pona bato ko lobaka mabete oyebi na groupe na bino bato babundeli oyebi bato pe bazokotelo bazoluma pe makambo ndenge ezali malgré tout o lakisi pe na motema kibomama koto na vraiment félicitations bravo o boyi pe na ko étaler mobali tina suka ya vandaka ndongo na ko lobate yo tikaka Brian ona alobaka loba biso moto zo ko répondre Brian kena na talanga ye kena lubomo kuna komeka kutu tala na lubomo comme même ma bêtise da Congo te ngana tiki biso na ninga biso mingi na on continue ko linga bino babonane nzambe so abate biso to komonana nzambe sala biso ngolu to kota nzambe sala biso ngolu tala tozo kene na kikoko na kibo mama David Stoboti tozo kola Brian azoni mwana mukie Brian kena talanga ko na poto na yamaya na tiki biso toza malamu nzamba batela